majorité na biso tozali déjà informé na sango ya pasi o to sisa ki nango semaine ya lobby voilà tozo continuer kolela tozo lela na libota mobimba ya Congo oyo elembaka kobungisa bana na ye mikolo nyonso te na privé comme biso nyonso ba congolais oyo matanga elata biso par rapport à situation ezoleka na mboka na biso na mekaki moi muke lobi kopesa point de vue nanga par rapport ya Honoré Nguanda oyo atikaki biso bien que eza na ba période moko nazalaki ato bake nazalaki pena concentré na makambo oyo ya bandai kosala te na komba oyo ya bandai komene te mais ya kokoma moma oyo na yaki kopesa ngonga ya kolanda ye idéologie na ye ko comprendre ye et naza sûr et certain que to perdre vraiment mutu to perdre mutu ya monene biso oyo yo ba patriote ba combattant ba résistant tendance nyonso ya congolais conscient oyo azo luka ye ba mutu ya yamboka na ye en tout cas pona nga na ko continuer ko loba yango pe ko tika la bongo ke to perdre boîte noire de perdre vraiment mutu munene mais chance na oyo ye azalaki atiki biso maboko pambate atiki libiso ya motuya ba loba na ye to ba pense na ye atiki libiso yango na makomami pe na ba video donc atiki libiso yango donc voilà grâce na biso chance na biso ya kozala ba patriote to ba combattant to ba activiste to ba résistant na période oyo yaye donc toza na chance wana ya kotika la na richesse oyo ye atike ni biso e je crois je pense que yaza mutu moko te oyo to vanda to banda kolela to banda kolela kaka plus que azongisi molimo epai ya nkolo na kati ya bitumba oyo ye asangajaki nango e bitumba wana esili te bitumba wana eza kokontinue biso bato esengeli to kontinue bitumba wana donc je pense que kolela eza solution te tozo kontinue mosala oyo ye atikeli biso donc voilà mwa moke bandeko na ngai mais moi pasi vraiment pasi mingi na motema ya komona ke eza na bato vraiment baa na mitema te eza vraiment intéressante kolobela yango eza pena ntina te mais komeka quand même kointerpele eza mabe te komona ba réaction ya ba malibu ba réaction ya bato ya chilombo ezotalisa pena ke bazalaka ba congolais te etalisa vraiment ke baza na bango ba congolais te parce que nga nazaki nanga pena mutu akomba ya Etienne nazala te pe nazate ti lelo komba ya Etienne Tshisekedi etika nango convaincre nga te ti lelo na banzi na lobango depuis bandeko bayebi nga na changer langage te komba ya Etienne Tshisekedi etika la ko convaincre nga te mais tango akufaki bien que komba na ye bandai kolobela nge lo kote tango akufaki na sana nanga intervention penza te puisque combat ne bandai ko intéressé ngate atamu kete etil le lope za bongo mais nako sekate nako bimate na seka tamu makamwane leki ndenge na sala ka ba video na nga na sala ka ba critique na zo sala yango na zo continuer ko sala ngo e na sala ka ngo ti lelo mais ko seka ko yoka esengo parce que mutu akufi bande ko nanga wow quel motema Quel motema okozela tate moi douleur wana nanu edimie bokozela tate moi hein mon pepe wana ta moi 2-3 jours moko boyeleka bato yo bazana se a choc bako mata moi peser muke bokozela tate kaka même jour non bande konanga na comprendre que il de pèse a sala ki penza musala makasi yako ya ko détruire population na biso ya ko détruire bato et na banze za bitumba munene o esengeli aussi to bunda ezo sala pasi komona ba biloko ya ndenge wana
Et par rapport à biloko wana nyonso, eza na photo ya ndeko moko na publié wana, nga siko na oké na bango bongo. Okoti na émission nanga, oza obligé te oza la même point de vue nanga. Parce que mutu na mutu wana ndenge na zula wa makamu. Mutu na mutu wana ndenge na ye, o ye a réfléchi saka. Ndenge to ye awa makamu na ye koloba awa, eza obligation te. Ke ifoka ka ondima yango, non. Soko lingi, ondimi. Soko lingi te, otiki ndeko nanga. Soko monike a place ndeko mwasi azoloba, azana nzela te. Ndenge baninga basalaka o koti, o bengi, o bakisi makanisi, o sungi ndeko. Paske mutu oyo, azana monopole ya mayele na mokilo yo azate. Donc même bato balobi ke bazaba super génie, basalaka nyonso te. Donc tant mususu super génie wana, po azala na tonga, il faut que ndobete la maman anto porte. Maman anto esko kopi anga tonga. Donc makambo biso toyaka nango awa, toyaka ko oblige batute. Soki ondimi makambo biso tolobaka awa, oyoki. Me ko finga, nga nazan mwasi, nazan na bana, nazan na libota, nazan na basemeki. Oye ozo finga ba maloba mususu, eza quand même normal te. Eza normal te, so makamuna azo lobeza malamu te. Oche mwasi na yo, to sali na ye deba. Oleko banda ko finga. Dosiko na ndosa la bango bongo. Okoti o fingi, tano osi se mission na zui foto na yo, na che bino, na obando che bino wana, na osala pe four konti te. Tena fungo la four konti mongo boye, pona reponda rabatu na four konti no kaka awa. Oye okoti na emission, soko fingi. Soko kritike, naza d'accord na yo kritik problem ezate. Paske, maramu tolobaka wa. Toza na super mayele ya makamuno so, to maîtrise ya makamuno so tolobaka wa te. Soko salinga kritik, likambute mwa la mama, obengi nga ikutu. Obengi nga, ah mama Esperance place wana, en tout cas, sala bande kwe bele, ba sala angwe, zana ndeko nanga moko azana o triche. Ya mwasi, alanda anga, ndekwana na bazi a découvrir nga kala mingi te. A benganga, d'abord a bandino na ko félicite nga, na ko encourage nga, e asalanga kritik. Asalanga kritik na zo yango, na motema moko, je pense que, na zo yango na esengo moko, na nivo moko, kutumba mi baleto mbala misato. C'est comme ça que tu retournes au Congo. Nga za mwana mwasi. Boya ovanda bo finga ka bozo finga bozo finga bo kanza tango bozo finga wana e mobile nanga zo betela mo maboko. Tango yo yo koti na emission finga kanisi mobile nanga zo betela mo maboko. Si mo comme super la mukape bo epesi epe kanda lobi na lingi pesu ko mona makambo na te. Combien de batunga na sauver awa na ba conseil nanga. Ba pandan sala be mission banda kala. Mamba ola ki sabato ko pangu sabanda ko mamba ola ki sabato ba ko suko la ba toilette banda sala ngote nga mutu na yena eloko wana combien de bande ko basi nga na bikisi na bandi ko lobela ba conseil ya hygiène ya nda ko to e bakite ke corona e ko ya awa corona e yena nyango bengi nga betelinga ta maboko par nde ko nga ila fi nyango bengi nga lobi ma espérance na mesela be. Tant que ka mamba corona e bandi ba conseil ba bandai ko bengi ko pesa biso po na corona mais c'est la ba benganga e. Abi o moni pourquoi na bandai ko encourager o sala musalo zo sala. Tala siko ba conseil ba docteur ba scientiste ba nani bazo ko pesa po na likambo ya corona. Ban yo bandai ko pesa ngwe siko e ba ke nani yango a benganga wa betela na maboko. Ou nan yangwa benganga lobi mame espérance ou ata moi 1 euro yango somba. Mai ou to baki selu ata moi 2 euro na mbongo ya internet ya sansa oyo. Mena bi yo ye o bandi ko finga o epi ko finga wana eza ko finga moko yankele. Eza mko msupe mbae nanga kote maboya bina lingisu ko mona biloko wana te ya. Nako tika. So kipo na bama finga mkolo wana tele mea lobi na otika na otika. Na sala ango na bolingo ya mboka nanga. Na sala ango te po mutu afuta nga. So na zaka na posa mutu afuta nga. Nde na Facebook awa pe bafuta kabatwa. Osali page soki bafuta saka soki kombien bachaka soki oche bavi soki kombien soki ndenge ni bafuta. Pourquoi na sala ango te? J'en ai pas besoin.
j'en ai pas besoin. Et même lelo YouTube nanga e bongi mbongo YouTube nanga e kobanda kufuta. Soke sali ke YouTube nanga bandi futa mbongo mbongo wane za pon espérance te. Mbongo wane go za la pona fondation. Pona mboka nanga kuna esika villageoise esika na uta kuna bana bazana ba école te. Mbongo soki lelo e komi ke na sali YouTube e komi ko futa mbongo. Mbongo wane ko fungolisa ba école. Et que ça la pona nga espérance te na sana nga mobola. Na dimite ke na kongwa na zana mutu ale kinga na kibobola hein. Mais na zana nga lipate. Na zana ka maya ko melate. Moi grâce nzamba sala nga yango. Donc soko ye a wo fingi na koti na Facebook na yo. Na zui ba photo na yo na publié yango wa evandwa na timu ko motema na ngero lingande na dongoli yango. Na komi oyo nyonso oyo la nga na mutu na komi na sauf que ko finga na yebi ko finga ya bana mama. Nga so na fungoli munogo ya nga yo na baloli yango na ufinga. Ah batu ba okima. Batu ba okima batu ba ke bomba manase ya bakiti. Mais sa education ba pesa bisote. Totonga Kongo na yango te bana mama. Donc voilà photo bozo mona ya mutu wana efandi wana eza bato yo ba finga ka. Alors lokola na zana tante ya ko perdre pona ko finga ka pona ko zongisa pe ko finga. Bazo sala ngo baza conscient. Bao salango po ba neutraliser biso. Bao salango te na kozanga connaissance ya makamu. Bazo salango po ba kangisa biso minoko. Na banzi na sina sala émission na meka ko expliquer biloko na ke ba politique. Bazana baba arme oyo ba utilisaka pona ko affaiblir biso. Tang bazo ko finga na baza bana mikete baza ba tata mikolo. To robotika ka bango kakate. Soki bazala kana ba dima ya solo ke na bolingo ya mboka tozo travailler ensemble. Ndenge muninga asa l'émission boye, a lobi mabe, o bengi, to o koti na émission, o pesi makanisi. Me bako ya aka ate ko benga ka batu bazoba. Bako kota aka na be émission batu te ko finga ka basi ya baninga, ko finga ka ba papa ya baninga, bana ba vandi boye baza fier ya tata na bango te na musala, tata na bango azo sala, omona boye, ale, mutu moko boye a koti kaka bandi ko finga, to koti ka bango te bana mama. Baza ba inconsciente ba yebi makambazo sala nga siko na ndo sala bango bongo kotyo fingi ale nga siko na zuyo pe na tandio wana continue siko ko finga banda na chaki azo finga te banda na chaki ba photo na ye azo finga te donc pour dire que ba yaka juste pour ba distraire biso il fallait ayaya ko finga lobby atakutu lobby famille ngwanda na minito yeza na shock. Ba jeune union soyo ngwanda telemi a telemi si pardon na komba na ye baza na choc menan ba ninga bazolobela makambu ya lolenge wana yo ye okoti ofingi menan na zui ba photo na ye na che wana a continue ofinga ti ko finga po ani donc voilà un peu bana mama tina nga ya pungi soko tiango na mai il faut ça au moins 10 à 15 minutes avant o mela yango donc okoki ko longola o bwa ki menga na lingaka eti kala boye na zo melana nga o balobi ah te na ebite nzamba sala ba taliban na matière nini balobi lokola na pesi conseil ya ti ya bosuba c'est que ngai moko nde na suba na mbetu eza passer quel peuple que nous sommes quel peuple que toza bande konanga na sauver ba te belé na ti o ba non na aider ko sauver te mais na aider ba te belé na ti o. Et les ambalali bosote na sa elango émission na sa elango émission fait en 2018 ou en 2019. Naza awa Meridol eza produit ya monoko Meridol na banzi toye biango. Eza Pepso dans eza mambo belé belé po na monoko eza na ba brosse à dents nango na banzi soki to luki na sala émission oyo ou soki na zo se rappeler ndeko moko ya mwasi na yebite soki loko ni nezwa ki ye afinga nga na émission wana na niveau moko wa sakana te c'est possible que na longola émission wana Meridol oyo kutu date seleki hein. Date seleki na sa elango emission il faut za na 2018 ou na 2019. Eza na magasin bo kende bo tala Meridol oyo eza na combien? Eza boy. Eza entre 18 ou 20 euros. Date baby.
date Cécile Ezaki à 2020. Moyenne à Kabango Pata Lissou, Ezate Fona Boaka ou Eti Kalakaka. Na somba yango kaka po na ba émission. Nani azongi selanga 20 euros. Oh na sombe lango, nani azongi selanga. Yango ye baby. Peut-être zana moko batumi baleto misato. Ba biki sama. Potan na sali émission, batte bele ba senganga yango. Meridono eza po na nini. Eza po na bato bazana problème odeur ya munoko. Bato bazana odeur na munoko. Okoki ko se faire soigner. Okoki ko misa la premier traitement. Sans pour autant okende et pas ya dentiste okende nan et pas ya dentiste. Eza ba biloko son avandi na zana tana an eloko au salaté. Na ken anga na ba magasin, na bandi ko tanga biloko na bandi ko tanga biloko. Meridolo e daka makasi, na to zonga to sa elango emission. Yango e baby dat se baby. Moi to sa elango lisusu eza te za mobimba. Yango. Eza ya deux na fungola ko tuté na somba kaka. Juste pour na salle l'émission, quel niveau ya bolingo na zango? Na somba kaka juste pour na salle l'émission. Na explika plus que nga na za na posa na ngote, si lelo eza na ndako evandi, yango yo na na fungola te, yango na fungoli liboso na bino, eza ya ko tonda na kati. Ah, quand sous ma bite dit ce climb the top fi again. Eza ki toko na traitement ya munoko. Jar nyo se ya odeur a munoko za nango e ko ede. Keep my gas. Yango. Mwamu andenge eza boye. Yango e vandia. E baby. Na minuto mwa eto sa nango susu e loko. Eza te na obwaka oyo. Na garde moulangi. Justo. So ki jou mwosusu na mina sa l'emission. Na sa l'emission. Mwosko volo ba esu ke munoko langa beza ya opola. Munoko nanga bezo lumba solo. Congolais, pardon, to changer mentalité. Congolais, s'il vous plaît, to changer. To changer. Responsable. Yako détruire mon cannabis et zaka ba politique te. Biso mon kopé. Tozo détruire mon cannabis. Nako linga plus makambo buzo ba ke mambo malam. Makambo defana sala kawa. E pa mindele ba foute la ngombongo bana mama. Ba foute la ngombongo. Gaza po sambongo te la kisite ke na po sambongo te. Peut-être so na komi ko senge la mbongo. Na ko ka isu ko sala ngote. Frère Patrice, tozo se rappele na Frère Patrice. Tango azu mission na ye, vision na ye wana. Ya ko yemba Frère Patrice aloba ki osa e la mbongo te. Plus ke za don zamba pesi. Tango Frère Patrice a transformé. Don o yon zamba pesa ki e na commerce. Frère Patrice ye wana le loi koma criminel. Frère Patrice Yewana koma ko soutenir ba criminel obazo ko boma ba congolais tongo midi poko. Eza ma msusu na vie eza ya mbongo te bana mama. Eza ma msusu na vie eza ma mbosa ya mbongo te. Eza na inspiration msusu do vanda bo vandi ozui. So ki na minute wana po sali yango pete o sali yango te ata o komi. Eke, ata o komi tango ya o salango, tango ya o lobango, o lobelango esute, tango sou seze loko nzamba chaki na kati nanga. E bo tika ako ya ko dekouraje batu. Tobeta ki samedi, masolo ya te. Meridol to sa elango emisyon bongo, na esplike bino. Na o garde yango, pliske date se leki, depuis 2020. Na sa elake yango emisyon na 2018, na tchana nga yango nanda kwa na evanda, e bebi. Tobeta ki masolo ya te, sa me dit, okota na masolo a bana kendo ki bana mama, boza la kalme, bande kona na omo na bino, boza la partage, bo benga baninga, to kabola mwa li solo moko ya bien, ya bana kendo ki, to meka ko develope lo kwa na to sala ngokal. Joye anniversaire na Mike Nzambe ya ba mama, mwa na UK ya solo, motama elamu na yo, ba porte nyonso efungwa mela yo nzambe oya bakisi mbula moko na vi na yo abakisa lisusu ba mbule bele na kati ya masolo to beta ki samedi pona ti ndeko moko abeta ki lisolo a ombia na eba ikutu teke na zana ngo ata moko na ndaku ao na mama na region na biso ombia ezala ate to kenda rosomba ombia musika sikoyo nde ekoma koya oyo eza ya makolo na mona ki yango na Aldi na biso na sombi pona mekango eza ya makolo
Et ça, non, on a dit quoi, ouais. Les longs détails, on a ça, la nettoyage, la salle de bain, n'est n'a qu'elle sous ce qu'on a. Donc, on bien, oh, il y a ça, il y a traitement à ma col. Il y a traitement à ma col. Mais quand il faut expliquer, tant qu'on est quoi, l'obi, on bien, na bamboka misusu ezate ezaka kan Allemagne et na explika kindeko c'est possible na mboka na bino ekoki kozala mais a ombiate bakomi ombiate eza pe na emballage ya ombiate pourquoi na tangi awa na minute au moyen na tanga ezate misezo ezo mona penza bien mingi te lumière na ngai eza moke na tangi na kati awa eloko nini koti na kati ya ombia oyezaka ombia ndenge to yebeli kombo na banzi ya wana bozomo na ombia ekoti lumba lumba mitse na banzi eza lumba lumba na biso na ebite mama Rachel akoki ko edenga mitse eza lumba lumba n'est-ce pas donc ekoti lumba lumba ekoti beurre de karité ekoti huile ya lumba lumba ya ba japonais ekoti oui ekoti nini ya aloe vera na kati awa ekoti huile moko jojoba ou jojoba on huile moko ezakape mingi na ba produits cosmétiques yango nde biloko ekoti donc eloko nini ndeko na nga okokanga na ba, na mboka na bino même si ombia ezate mais ekozala na produit ezana ba même ba matériel o ekoti awa vale loko na meka ko expliquer i vala yo zo ba ya ni ne koti pe na kati awa donc na mboka na bino ozana posa ya koluka kaka ombiate oké okay, par exemple côté ya ba traitement ya makolo o luki produit moko ya traitement ya makolo o leza peut-être na ba même biloko na kati e koki ko sala tan mususu et quoi qu'on fonctionne ndenge moko donc voilà moi mouke loko na meka ki ko expliquer biso moi mouke c'était ça mais to ko sala un jour mission na ngo soki to 8 ans na zame loko moko awa na zame loko moko awa et c'est ou men 2017 ou eza na somba on a 2017 et c'est l'équipe date. Ils ont un endroit tellement na ça et la angote na somba ka angope kaka pour na ba émission. Bato bazaka na odeur na se ya mateka. Na somba ka angope pour na ça et la émission. Yango ezan ango cher te koza la. En tout cas tam souba 3 euros ba 4 euros eza boui. Eza loko la bande génique. Eza na col na sima nango awa eza col. Bato bazara na odeur a mapeka bato batoka pamba pamba ndenge to utiliser ka bande génique ndenge pe oko utiliser loko olongoli kol ezala kana se awa obambi yango na elamba tango zo toka oleke mutokezwa ezana batu misu bazara moya tombola liboko bo ezato mona surtout soki eza t-shirt apembo mona elamba échanger couleur na se parce que atoka pamba pamba. Maintenant, ce qui est le coton, oyo, okolongo la ka kol nango ezaka na sima awa. Normalement, ezaba bloko moko hygiénique, ezaba bloko tokoki ko sala ngo boyete, mais pour na to lakisa, olongoli kol oyo. Olongoli kol oyo boye. Boye. Ozwi yango. Tolo bana kati ya elamba hein na elamba na kati obambi yango awa na se ya lipeka boye na ndenga kati sikoyo tango zo toka mutoki ekozwa na elamba te par contre mutoke bandokwe ya awa siko soko za mutoko toka to fo otela ngona kati po ekanga na ndenga libanda boye moye kangeza te po kol wana bati yango po na kati donc otia ngo boye mena tango zo toka oleke mutoki wana ebebisa yo elamba mutoki wana ezokwe ya awa soko za muto yo tokaka mingi okoki ko changer yango combien de fois oyo yo lingi eza ba bloko na sina sale la emission mena mulibu moko maliba moko boyaza mayele te
banda mwasi na ya utaka beyaka mwanga lingi integration te banda mwasi na ya utaka beyaka mwange lokwa kotela na poto awezaka baka belwa jaune ya rouge ya bleu ya vert ya couleur tongo nyonso ayebite ke za marka mususu na vie eza trop important koleka baka belu koleka kochaba rouge tongo midi pokwa tango moni mwasi ya muninga asale lokwa ndengwano loko betele ata maboko ou encourager combien to vendre wa to sana ba problème to kima mi bay na biso na bandeto combien to sana ba problème ba na mama mi bay na biso pe ba kima rabiso surtout ba papa akomo kendo ko luka et si ka mususu pona moi ba faiblesse moko boyeze pa na yo soki muto ye ko vendre wa zo pe sa pena conseil a boye moi na mama sa elisum est-ce que raison ya ko ya ko finga muto ndenge wana eza ou aza muto esengeli to encourager ata orobete la ema boko te piske biso tozana orgueil moko ya kibuzoba tozana orgueil moko ezanga mutu na makolo olala na ndako ya papa na ya mama olala na ndako ya papa na mama oza deja na 50 ans nano somba ta kopote musala no okende ko belela ka bato ba fati ngwengwe musala no okende ko belela ka bato ba fati beton ozongi na ndako na bino kauki na se nzete na limete wana o kauki ozana 35 ans okomi lokola mutu aza deja na 60 ans oza lokola fils mukoko na ndao kanza kutu fils mukoko awoko kisa deja ba 50 nzoka fils mukoko aza na 30 soki kombien soki 32 soki 39 likola okende kokauka likolo ya nzete wana na se alimete me soka sili si kokauka na se na se nzete wana ya kobela fati ngwengwe fati ngwengwe aki alani na ba karton tala niveau toza nango bana mama tala niveau ya makambu toza nango. Et ce n'est pas normal, s'il vous plaît. Ce n'est pas normal. Ce n'est pas normal, bana mama. Donc, ce qui est au quotidien, c'est l'émission de Maman Espérance. Et ça, l'émission de Liboso Kouta et Nango. Soit tant kota, ou yé ba makamni ni Maman Espérance à l'obaka. Et l'on connaît ni Maman Espérance à yé la kabiso. Quand on a une émission, moko mwana mama, nako kota, oza pe ami nangate, nako kota, nako bandape, ko fin ambala, moko te, nana wati kabinote. Au fin de temps, on a 6 émissions, on a 8 photos, on a yo, na publié, on a yo, a siko yo to fingan. Ou benga moi si na yo, a siko yo to fingan. Donc voilà, bana mama, c'est comme ça. Maintenant, eloko yo, na somba kango po na sali la émission, puisque nga na zana po sa nangote, na zana nga mouto a toka pa a pambate, na toka ka presque penzate, mikolo koutou ne po na komi moua mounene. Yango e vande awa, e baby, e za ya 2017, e baby. Na sa ela nango lisusu elo kote, mwa de euro nanga wana na koka ko somba ngo lipa ekeyi. Mwa de euro wana na regrete te. Paske mutu te atinda ki nga na sala ngo, ngayi moko na linga ki na sala ngo, tomi sungana. Tomi sungana. Nga pe na vandaka, eo moko vandi na YouTube, oyo ki pe ba konsey. Yaba ninga misusu pe. Donc voilà mwa muke bandeko nangayi. Bana ya kindoki. Bana ya kindoki. Na mekaki ko develope na masolo to betaki ya ti. Ke biso nyo sondenge to vandia wa bana mama. To yebi yango ke bandeko na biso ya basi ya baluba. Oyo ya pembe makasi. Bakola. Na mwa ko banga na mwa makambwebeleo. Baza bandoki. Basuba kanandaku. Baza bandoki babiloko wana. Tokoli na eloko wana. Et ba pasteur ba yeko sakampare na eloko wana ba yeko komisango lisusu grave to yebi eloko wana mena ngai lelo ndenge na vande wa mutako yebisanga te so muta suba anandako azandoki mutako convaincre nga lisusu te ke muta zo suba anandako azandoki muta zo suba anandako tam so azanko neti to monaki ya tata moko ezalaka na France ifo ezala muninga pese sika kolala. Akomi ko soube la muninga na kati ya ndako. Ta mususu nko, yo za na ndako te, yo lala ka libanda, o telenga na ka, mena muninga za na ndako, na mwasi na bana za stable, e pesa ka pe jalousi bandeko nanga. E zana batu mususu na vito kansaka za kamarade, yo zo zwa e kamarade, me ye na sea motema na yo za kamarade na lote. Mutu andengwa na, se posible, yo yo ki ye mawa, na ivero na tika ndeko nanga lala libanda te. Tika na pesa ye place. Ozuye ka muninga ya kato vande pananga. Lala ka atana kiti. Esanselo lala atana kiti koke ndo lala libanda na malili ya ivero.
na motema ya bolingo na motema ya malamu oyo oza nango ozoe bate nzoka muninga wana azaka na keto ndenga mona kayo ye azana mwasi te azana mwana te azana bana te tamsa bandai ko ko maltraiter mwasi na ye na bana na avanti tozo se rappeler na video wana eleka na France ifezala na Aubervilliers ndeko moko bazaki bata Brazzaville ifezala oya subela ka muninga na ndako muto ndenge wana niko ndenga zomona yo outi musala oye mama alambeli yo oche makolo likolo ya mesa ozolia bien bana baye papa papa e bana poto pe bazaka pe papa e papa soki pe na ndako na bino mwa ambiance bien zalaka bana baroya bayambi papa na bango mwa bizu muninga wana ezopesa ekanda akoki pe kosubelo na ndako na nko na lobite ke situation ya ndeko wana ezalaki ndenge wana akoki kosubelo na ndako na nko ekoki kozala ndeko wana aza na stress aza esu na kontrole ya makambu na ye azosala te tamsu ndeko wana azalaki na stress place azalaki wana ou debi ya traumatisme moko boye ezotinde asala makambu oyo ye aza na kontrole nango te akoki kosuba na ndako eza na rapport ata moko te na kindoki ou aza maladi yango na konseyaki biso ke avant omelisa mwana oyo aza na se ya 12 ans ti oyo komelisa mwana ti oyo te oyo ngai alakisaki biso eza mpona mikolo bana partir ya 12 ans mata nde okoki komelisa mais mpona bana na se kende epai ya munganga meme epai na biso mikolo pe okoki na kokende kokonsulte munganga mpo koozala na probleme mosusu ya sante oyo ekotinda yo te omela ti oyo or biso tokoli na eloko wana ke soki mwana combien na biso tobetama combien na biso tobetama betama na bomwana parce kosubaki na ndako combien na biso tozwa bapunition parce kosubaki na ndako parce ke batya biso na mutu ke eza mwana aza na kindoki aza na kindoki yango azosuba na ndako eza na rapport ata moko te na kindoki bandeko na ngai eza na rapport ata na kindoki te et malheureusement ba soi-disant basali na nzambe ya lokuta baye kosakampare na eloko wana bagravise yango lisusu e ekomela biso oyo ngai na bino toyebi nazobetela bino lisolo ya mwana moko mwana wana aza mwana na ngai ya famille mwana wana tanga na ye na poto aza mwana ya ndeko na ye na mwana wana na poto na suye na maboko ya mama na ye na age ya muke mwana azalaki na 2 ans na ndambo mwana yebai nga deja puisque azao zala mingi epa na nga me mama na ye azalaki wana ntango sikoyo esali ke ngai fona ya na mwana wana na poto talaka obotoli mwana na maboko ya mama na ye mama azolela mwana pe azolela mwana azomona ndenge mama ne azolela kokabwana wana ya mama na mwana c'est possible ekokaki kozala pe shock mpona mwana wana c'est possible ekokaki kozala shock mpona mwana wana bana ebele bandeko na nga ndenge tovandi ya mwana ndeko na aya kovanda na ndako na yo akomi azopose ba acte moko boye okangi mwana ndeko na okindoki combien na biso tokoli na eloko wana epai ya banoko mwasi ya noko azo maltraite yo to epai ya papa mwasi ya papa azo maltraite bino mpona eloko moko boye ozosala mwasi ya papa akangeli yo yango ndoki mwana wana ifo ezala fe ya kozwa ye na maboko ya mama na ye koya na ye awa changement aussi ya culture changement ya makambu nyonso deja apartir deja ya voyage mwana akomaki kokanga makangamanga na nzoto mwana azalaki ne libre na ngola mwana azalaki ne libre asakanaka na ye akenda wane kosakana ne na bana misusu toyebi epai na biso bana place espace ezali bana basakanaka na espace nyonso na baterrain mwana don mwana azalaki akomi ne deja independant kua na ba 2 ans et demi wana me ntango nazwi mwana mwana kibo bebe ezongi mwana azongi mpena bebe akomi kokanga makangamanga na nzoto akomi koluka bamemaka memaka ye or mwana wana azalaki
soki na tongo ndenge babimi wana bana misu basi baliaki na bango babimi na bango na bana misusu bake na bango kosakana mwana kene kosakana tamu se loko ya kozongise na ndako ezakanza toyebi bana biso ndenge bakolaka balokwa bana poto te bana biso na Afrique bakolaka na mupepe ya nature et tout et tout donc mwana zalaki deja ndenge wana plus que na yebi mwana mais tamu ngana zui mwana na maboko ya mama na ye mwana azongi bebe eloko nini zongi si mwana bebe kozanga mama na ye séparation ya mwana wana na mama na ye mwana azaki suko subate d'ailleurs et pas na biso déjà na ba age wana mwana se atika pampex ou couche kala donc mwana azaki déjà bien mwana zongeli des fois ko suba omona un moko o latisi bo omona mwana subine lamba oleka ya ko yebiso mama na za na posa na suba longolanga elamba soki ta msusu alataki elamba o ekangi nzoto longolanga elamba na suba mwana a perdre biloko na me azalaki nango deja bande konanga tolanda bien mwana azalaki deja na biloko wana parce que mingi tokangaka bana defa ya mibali na biso bandoki to bana defa ya bandeko na biso ndeko no akufi atikeli yo bana perte ya mama na bango to perte ya tata na bango ekoki bouleversement wana na vie ya mwana ekoki ko changer aussi makambo ya mwana ezaba biloko biso to tenaka nango quantité et pas ya mundele soki bana bakufeli mama na bango surtout na ba condition moko critique eloko aliboso mundela salaka eza nini akomema nanu mwana na bana wana epa ba spécialiste ba encadre bana wana pendant période moko boye si tango bana bakoya kokonsome likambo wana nde bazongi batiki bango epa na biso biloko wana ezalaka te mwana ndeko na yo mwana ya mobali na yo aye kovanda epa na yo changement ya makambo esalemi epa na ye c'est tout à fait normal mwana koma koprésente ba makambo mosusu oyo ta mosusu eza esusu na age na ye te to ba makambo mosusu oyo eza normal te alors mwana wana azongeli kibobebe donc akomi pena fo komema ye mwana wanaebe akotelengana na ye alamuka na ye na tongo na baningane bana misusu baokende osakana mwana okende osakana azali nini na balabala mwana azongeli makambo ya komema ye mwana azongeli kolelalela pamba pamba hai Elizabeth mbote bandeko na ngai na banzi boza bien bino nyonso surtout mpona biso bamama bandeko na ngai mwana azongeli okomi soko ozolamba fokanga ye na mokongo ekomi soko olatisaki elamba ntio ya kokoma ba air mo bomona donc okomi kochange mwana pamba e nazalaki oblige ya kozongisa ye na pampex nazalaki oblige ya kozongisa mwana wana na pampex bato bazalaki na nga na centre asile moko bakoki koprouve makambo oyo nazoloba nazongisa mwana wana na pampex mwana akoma kolelalelalelalela bandeko na ngai manda okende souvent congé epa ya grand frere na nga na allemagne mpe kaka awa soki bana bazwi congé nazwi bana danke shendubisa nishat danke danke dasto davis alors chaque fois lokwa nautaki koya sika nayebi nanu batu te me naza na grand frere na nga azalaki awa na mwasi na ye na bana na ye soki bana bazwi vacance neti ya noel ya pâke u bavacance kaka ndenge bana bazwaka na okanga bana na ke na bango epai ya grand frere na nga na kozwa bana na ke na bango epai ya grand frere na nga jour mwana wana tellement komai kokangama biso na nzoto swat aza na maboko na nga swat aza na maboko ya yaya na ye yayane ya mwasi ya mokolo donc mwana akomaki kaka bongo mpona biso ebandai koderange nango biso te eyelanga mpe pense ya mabe na motu te ke ye namema bapense na nga négatif un truc comme ça non par contre natrouvaki yango normal imagine mpe ke mwana azalaki susu na pampex te na kushi te me nazongisi mwana na pampex puisque kosuba elekaki donc ekomaki oyo lisolo nabetaki ya ti wana eza mwana mosusu oyo siko nazoloba oyo eza mwana ya ndeko na nga na ya na ye mwana azalaki susu na pampex te efale nazongisa mwana na pampex parceque mwana akomaki nayebi te kobangabanga séparation ya mama na ye changement ya milier ou tusa tusa biloko wana nga en tout cas pense ya ke mwana akoki kozala boye mwana akoki kozala boye eloko wana eyelanga te nazongisa mwana na pampex mais oyo aye emisilelaka yango moko eza kutu te koyo namelisaki ye tito eloko moko
Maintenant, la vacances na Kendaka et pas y a grand frère nanga. Aza même conseiller à Chilombo, grand frère nanga. Na ba vacances na Kendaka, pas y a grand frère nanga na bana. Soto ke kuna, maintenant et pas y a grand frère nanga, moi si n'est pas aki na bana. Bana sikoyo ba komi ko wela yaya na bango. Donc moi nanga ya moi si ya mukolo. Bana ya grand frère nanga o baza ba cousine ya bana nanga. Bazo linga pe moi nanga o ya moi si mingi. Et ça la siko ke soto ke kuna moi na grand frère nanga o azaki ya muke makasi ako linga kaka yaya na ye ya moi si ame maeso ka memi ya kitisa ete. Siko moi no yanga pe o nga na yaka na ye pe soit azana maboko nanga. Toi, ça n'a maboko, il y a grande sœur. Maintenant, puisque il y a Zakolo grande sœur, ma femme n'a qu'à grande sœur, n'est-ce si kamoko. Donc, il y a pour l'inga, ba favoriser, ba me maye, ke ba me maba na misus. Et zo sa la sko, ke zo sa la moua ba, ko soa na yabana, to ebi kandenge zalak. Au moins, soki, moua na nanga, ya moua si ya memi moua no, ya grand frère nanga, moua na misus, ano moua na komiko ya ko benda moua na wana, lo moua na maboko ya ya nanga, lo moua maboko ya ya nanga. Et na kola la pe mwana wana zaki soit alali akangaminga na tolo ou alali na yaya na ye. Ndenge ka to kendaka pa grand frère nanga jour mususu to lali zaki feza la vacances à Noël fallait to passer Noël na bona ne kuna et pas grand frère nanga. To kenda to ndola la na biso soki to ke o mona wala grand frère nanga pa zalaki te feza zaki ne na Afrique. Ngai ka mwasi na ye na bana. Ezaki ka soto ke bongo mona to binisi ba matela, to tche na salon, to lala ka na biso na salon, na biso nyonso. Jour mususu na butu to lali, mwasi ya ndeko nanga ala mukia bandi ko sambe la esperanse telema, telema, telema. Ni kambunini na sutuki na pongi. Na sutuki na pongi a telemi singa. Telema otala makambo ezo lekawa. Kolobelo kote. Azo lenga, azo sambela. Tala mwano makambo azo sala. Mwano ya zanduki. Eloko nini azo kangelanga mwana nduki. Mwana lala ki na grand sœur na ye. Amesana kolala bongo swat. Akangami na zoto a grand sœur na ye. Swat akangami na zoto nanga. Mena na pongi wana. Mwana oyo ya muke. Oyo ye ya na yaka na ye mwana ndeko nanga. Musapi na ye ekoti na zolo ya yaya na ebola ndanga bien bandeko nanga mwana ya muke o ya ndeko nanga musapi na ye ekoti na zolo ya yaya na ye o ya zasko mwana nanga ya makila musapi ya mwana mususe koti na zolo ya muninga mwasa ndeko nanga mona eloko na plus kaza mtu abinzambi zambi ye asambela kana bampese amona eloko wana. Kangeli ngai mwana akindoki. Yo ukuluka ma ukende iko swa hii pona nini? Pona nini ozwa ki mwana oyo yana ye? Yende mtu azo bloke makambo na yo. Yende talandenga linga bomela yo mwana. Acheli yo mwana misapi na zolo. Alingia kabo suki tola mkakateti lobi na tongo mwana linga kakufa. Bandeko nanga na tala ye. Na mitali. Na talibana. Na kena nu, na longoli mwana, liboko ndenga chaki muninga, liboko na zolo, na longoli mwana, liboko, na zongisi, na bongisi bwana, ala lipondenga kangama kinde kone na nzoto wana, sokyo la musie, akolala lisusute, akobando lela, akolala lisusute, donc akomaki tro nzoto. Alors, loko langa na yebi deja mwana nanga, eloko ni na osala, na longoli ka liboko na malembe, na longoli liboko mwana ya na malembe, na bongisi ye, na changer ye mutu na baloli ye mais na kangisi ye toujours na nzoto ya yaya na ye pour ba continuer kolala. C'était vers ba 2h du matin et lo kwana eleka. To lala lisusu te bande kolanga. To lala lisusu te moi sande kolanga bandi ko pamela milimu mabe abandi ko sambela abandi ko pamela milimu mabe alobi mwana wana azanduki il faut na koma ko sambela. Soki te bako kanga, soki te nako zwa mukanda te, wana na zaiki na ope na zi mukanda te. Ifo nako mako sambela, to salaka ba priyera, pesinga ba biloko na bangwa ba binzambi zambi wana, oyo ya ulandaka ba priyera, wana makamba ba priyera, ba telefono ope ifeza le bandi. Na tika la osala nwa ata mkolo moko te, na zwaka mukanda liboso na ye, na kuta ye, aya liboso na nga, ye mutwa sambela ka,
ngayo yo na salaki na mwana soi-disant mwana wana azandoki plus kachaki musapi na zolo ya yaya na ye azandoki na mizulaki mukandate na kutaki ye na banzi amiyelaki deja 2 ans avant ngana ya azwa mukandate ngayo yo yo falaki na sambela soki te mwana wana kokanganga kozwa mukanda na sala je pense même pas 1 an na zwa mukanda na sala en tout cas mbula ekokate feza mbula ekokate na zwa mukanda be église na kendate pasteur na biso moko kutu papa batwaza awa ayaka atindi batu pe baye kozonga na kenda église na bango feza la 1 ou 2 fois ateme mutu ka en disposition et aka kozwanga e memanga na église na kenda 1 fois ou 2 fois bongo abe awane za ba distraction pamba na kendate papa batwaza ti lelo a proposanga yi et tout bande komi susupe ba proposanga pa ba église na kendate na zwa mukanda na kokisa mbula moko te na samba na banzi 8 minutes ndenge batu bakenda na tribunal wana na samba 8 minutes ndenge batu bakenda na tribunal wana ezaka ba sambisio ba ebisio to yokio kende bongo to kokomela yo yanga bandimela sur place wana juge na samba 8 minutes kaka bana mama mukolo moko te nzamba lola zo yokanga ndenge na chama kolo na mboko yo na komika na ebisi nzambe moko yepesa melinga lo sambo nanga na sala yango wana en dehors ya ndenge to sambelaka chaque jour la muki na tongo pesi nzambe merci mais lo sambo ya pona mukanda na tika la ko sala ngote na kokisa mbula te na zwa mukanda na samba 8 minutes soke le kaki jugement nanga e sala 8 minutes et sur place ndenge zala ke bon to yoki kende to kokomela yo te sur place bandima ba pesanga mukanda elekela na bato okutu ba accompagner kinga elekela même na avocat ye moko oyazala ki avocat na nga memuto ya kangela kinga mwana kindoki parce que mwana chaki zolo musapina zolo ya ndeko na ye ye kuta ye kozwa mukanda ya osoma il fallait kutu ba futa mutu po azwa mukanda bongo ko sambela nyoso ya bandai ko sambela bongo ba prière nyoso ya bandai ko bela tongo midi po na beti likambu ya ti oyo pamba te bandeko na ngai bane bele baza ba victime ya biloko oyo même na poto awa tomoni yango il faisait là na 2018 ou 2019 bana oyo bayaka na poto noko na bango abengisaka bana mapasa na banzi bana wana mwasi ya noko na bango bandai ko maltraiter bango pona likambu ya kosuba puisque bana wandai ko suba na ndako puisque bana bazongelaki kosumba na bilamba eze loko ndeko mwasi wana akangela bana ya ndeko ya mobali na ye kindoki yangona yaka na ba biloko aboye bandeko nanga de fato yaka na ba biloko aboye te pona sentiment pona kobimisa biso de fois na kata ba distraction mususu na kata ba ignorance mususu toza soki nazalaka souple te nangana yako maltraiter mwana ndeko nanga soki nazalaka souple te na epoko wana na ngana nyokola mwana ndeko na ngai kaka paske mwana to imagine mpe na pongi bana mama ata biso mikolo tango tolalaka de fois toperdaka controle tango tolalaka de fois tango mosusu olali ochange position tango tolalaka tango mosusu obambi moninga liboko sans oyeba pongi tozaka na controle na biso te mena mwana ya moke ya 3 ans paske atie ndeko na ye mosapi na zolo okangi mwana kindoki combien de bana na biso baza ba victime ya babiloko ndenge wana combien de bana ya mibali na biso tokangi bandoki surtout biso ba mama combien de bana ya mibali na biso tokangi bandoki tolekisaka mbula te sans masolo wana ezanga surtout bato yo soi-disant basambelaka ba mama pasteur o banani combien bana mibali na bango babota avant baza ba fazer combien pona nini po mwana azo présenter babiloko moko boye bandeko na to imaginer un peu to imaginer un peu mwana wana d'ailleurs mwana nanu moko te alingaka séparation ayambaka séparation ya baboti na ye na bopete nyonso ezalaka nanu choc pona bana kokabona ya baboti ezalaka choc pona bana et quelle importe ya condition oyo bokaboneli ezalaka choc pona bana il faut tant po bana baya ko consommer likambwana
po bana baya kondima likambo ne sengaka bango temps. Ça c'est de un. De deux, bana bazala ki place moko na tata na mama na bango. Ba mesana na ambiance wana ya tata na mama na bango. Mena basali séparation. Ezo senga ba digérer na meloko wana. C'est tout à fait normal bana ba changer. Ta msu bana ba koko présenter ba makambo bele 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 na katanda. Bana ba koko ya ko présenter ba makambo susu autant msusu bazala ki na ngote. Papa na bango aye kozwa mwasi msusu. Comment est-ce que papa a géré ki bana na ye pendant période ya séparation na mama na bango? Est-ce qu'a préparé ki bana? Kendenge na kaboni na mama na bino nazana droit ya ko bande la vie et tout et tout et tout. Biloko na biso sala ngote. Biloko na biso sala ngote. Est-ce que entre biso na biso mikolo na to sola? Est-ce que to zara na tan sola na bana na biso? To préparer bana na biso na phase ya sika oyezo ya na vie na biso to sala ngote. Circonstance moko boye ya vie yeye. O préparer bana na yo na circonstance on ezala biloko biso to sala ngote. Maintenant, bana tan mususu séparation ya papa na mama ba digérer ki ngote. Bazana posa ya tan to préparer bango na eloko wana to yebisa bango ke vala réalité to komi nango eza yango. Malheureusement eza biloko to sala raté. Lobi papa bali yo. Tango papa azo bala yo ba pasteur ba yebisi te ke bana bazaba nduki. Tango papa azo bala yo ba prophète oke na bangomba ya mangengenge so na poto bangomba ya mangengenge na poto bobenga oni bo chape ba jem te bo mande bozala na yebi kutu te so bo sa partage boza bo po ani muninga abete la bino masolo ya mawa ya pasi na nyo so mbala moko bo chape ba jem te na poto mangengenge ya poto babenga oni bo edenga na bana mama bana bakabwani papa oyebite est-ce que bana ba digérer situation wana ya séparation na bino ou pas au solo la na bana te ozana droit ya ko sala vie elobite ke po kabwa na mwasi oyo bobota kina ye ozai sou na droit au sala vie te bien sûr que ozana droit au sala vie obali mwasi tala mwasi wana mikolo na ndenga au sala bana ba kado tala mwasi wana mikolo na ndenga zo ata bana ba koma ko sukola deja bango moko azo isi bango na basin ango miko sukola bango. Mikwana ba pasteur ba oye bisete ke babano yo baza banduki. Mikwana ba pasteur ba oye bate ke bano yo ke bako ndima libala wanate. Ba pasteur koutu bazo presse bino goche la bino data mariage. Bobalani. Mama akota anandaku te, mama eko kota anandaku. Tangu kaka mama akoti anandaku, sanza misa tuweze bele. Ba kado mama banda yo sombe la bana, osomba lisusu te. Bane bele na poto awa ba vie e baby po na biloko wana. Bane bele na poto. Bana na biso ba kokai ko za la venir. Ozo tinda mwana na poto. Ozo e bato ozo tinda mwana epa ya nani. Ozo tinda mwana. Ezana batu msu ba kansara na poto awa tango tinda rabana bo tinda rabango na interna. Bana na biso e bele. O ba kokai ko za la. Imagine un peke. Bana o ba botami na poto awa. Bano ba koli na poto awa. Bano ba yaki na ba aji ya mike. Ba vi baza na ngo bande konga esala anga soni. Esala anga soni. Okendo kuta mwana yaki na poto suki na 10 ans, suki na 11 ans, suki na 5 ans. Na kati kati ya ba mama mibimba, bazo liyaka ba kwanga bisika moko ba kabola na ba makayabu ba Thompson, ba maputa ba nini bande kota na mwana abiyo kwa ndengwane elekela anga. Elekela anga, s'il vous plaît. Alors, bana basali nini, ba koti si, okoti si bana na situation wana yasi. Mama hypocrite kazalaki puisque azaika na posa na yo papa azaki na posa na nuya ko récupérer yo azaki na na posa ya kozwa yo azui yo 3 mois après bana wana bakomi bololo akoma otala bana misu mona cheli bana misu soki ndenge nini wana tango zala kate a gangi la kaka bana tango yo papa ozala kate a finge la kayo bana kaka ernios soki bana bazana nuya mike mike. C'est tout à fait normal. Bana ko banga wana. Ezo sala ke mwana mwana tele ma ke na toilette zate. Pota msusu kwa ke na toilette mama wana rogange la ye. C'est tout à fait normal. Mwana sumba na bilamba bana mama. Parce que mwa si na yo a gange la ka bana na yo. Etango
yaka, akosi ko karese bana, tata pe lo kolo se on yagi deja mousounia mboa, mwaye le susu, o kontrole ma kambwezate, o solo, to solo la kate. Tamu kaka monyo pousani pembeni bana, o mona ye wana ye o memelo ba tendre sa lokuto, o mona lambe la kyo, abome la kyo li boke angolo, o papa boke ba la, ma boke ya ba makoso angol, basa ye la rabino wana, ma boke wana bazo bare yo mouni bo poso la na bana na yote. C'est tout à fait normal, bandeko. Moi, na ko sou banandako, ezonga. Puisque moi, na za à l'aise de place à za. Puisque moi, na roma ko banga, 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 et si kaza. Moi, na za na kimia te si kaza. Moi, na tam sou mou na komi agressif. Moi, na tam sou sa komi mou boulou. Azo bebi sa bilo ko nandako. Banga bako présenté. Na bandenge belé. Moi, na mou sou ko sou banandako et ko zonga. Mwana mususu ko sumba na bilamba e ko zonga. Mwana, donc mwana na mwana mwana, ta mususu mwana mwana ke afungoli na ye robine, atikine mayi zezo le kanango, donc ba mambwe bele bele. Na bana o ya mikolo, e ko la kisape na ndenge mususu. Na bana o basiba koli deja. Mwana komi ko kima na ndaku. Mwana komo prefere a pase journe libanda. Mwana komi ko yana ndaku kaka soki era ko la leleki. Eza babilo kwa na bande konanga. Eza kanango kindo kite. Eza kanango kindo kite. Bazo detruir biso bana. Bazo detruir biso bana bande konanga. Na bete la bino li solo moko. Ya bata komba spirituel. Noko nanga na bu jeunesse. A sente mwasi. Tamu noko nanga a sente mwasi na bu jeunesse. Eko sala ke... Moi, na ifo ezala zaki na ba 6 mois. Ouais, moi na kokai koza na ba 6 mois. Azaki na mama na ye. Tamu moi na kokisi 6 mois. Mama ya mwana wana ayeko boka mwana na epai na biso. Donc epai ya mama leki na biso. Esika noko na nga wanda wavanga. Ayeko boka mwana wana place wana. Na ako kata otanga te bandeko na nga. Na banzi ke bo sepela na masolo. Hai, ayeko bwaka mwana wana, epa ya mama leki na biso. Na tongo kaka na kishasa, na tongo kaka bato balamu kaka, ba mamo balamu kaka, na tongo tongo wana ya mapa, bakuti mwana libo salu pangu azolea. Ba beti port, ba fungole pa na biso batala boye, mwana ya noko na biso wana. Ba jipe mwana, ba pesi mwana epa koko na biso. Puisque papa na ye, azaki moutou a likolo likolo, mama l'équipe azaki na vokipasyon moussoso. Faye ba pe sa mwana ne pa ya koko na ye. Ba pe si mwana ne pa ya koko mwana koli sans affection ya mama, sans affection ya papa, mwana koli kaka na koko, bo ebi ba koko msa na bango ko bonde. Alors ko sala ke koko akufi, tamu koko akufi, mama l'équipe tata mwasi na ye, oyaza leki ya papa na ye ayeko zwa mwana wana. Ayeko zwa mwana wana andi ko vanda na ye. Mama pe kute pa na zamba periode moko mama leki na ngana za yaki na nda kute ayaka ko vande pa na nga. Bavanda na mwana na ye pa na nga après mama leki azinda ku bake na bango e pa na bango mama toto. Mwana vanda pa mama leki na nga. Alors, ça est que bazay ki pena na situation ya biente moi ko li attend monsieur zo mona na retard moi ba bloko ande ngwana jou monsieur mama lek na biso atindi mwana ak onik sa fufu na machine moi la ke onik sa fufu na machine banda tongo ba li akite ayaki na nzala ba li akite taka moi ba déjeuner wana ya moi li pa muke moi ma ya lobo ti boko ma deja 3 heures du temps après, bana ba yoki nzala. Mais loko les athées baza obligé à supporter. Maman le katindi mwana ke onik sa fufu na machine. Mwana ke onik sa fufu na machine. Ake machine nangaba. Ake onik sa fufu. Denga ba machine zake oume la kawana. Ache mwana en wana zaki na aji. En wana akukai ko zala na ba 10, na ba 9 ou 10 ans. Ouais, ba 9 ou 10 ans ou 11 ans. Mwana mobali. Mwana tiki fufu na machine. Zawaze la ba niksa fufu. Ba niksa ka fufu te. Mwana zi mbongo yo falafuta. Soki ba niki fufu falafuta na machine. Pozo wa fufu wa mema. Entre temps, tata mwasi na ena ndaku.
Ase alambi biloko, azoze la siko fufu ya mwana ya na fufu, balamba fufu po balia. Mwana nzala tolma eswa kie, abosa nike mbongo yo, ezapo na nikisela nango fufu. Mwana azwa mbongo, akenda somba mikate. Mwana kenda azwa mbongo, ana somba ngu mikate, alie mikate na ye. Ba nikisi siko fufu, alinga kendo zwa fufu, akende bakolo mashini babite ye. Fofuta nami. Luka mbongo ezate. Mbongo afuta ezate. Mwa epe ba pesa ye ezate. Loko la pana biso pe mawa ezala anango pe nzate. Muta machine wana. Akokai koyo kata mwana wana mawa e biso ke zwa kende. Asali yango pete. Mwana zeli. Ti mamale kipe kuna zo zela. Atindi siko mwana mususu alanda ye. Oh. Me mwana bandazo tinda kina machine azo ya. Ata ya kateli kamunini. Bola anda ye nami. Bake wakuta e, azo baluka, kaha liboswa lopango machine wana, azo beta haka abatour, azo kenda, azo zonga, azo. On li kambu nini? O mwaena zwa fufu, ezate. Mwaena zwa fufu, ezate. Mdenge nini? Ote mbongo wana naliaki na ngangu mikate. Mbongo wana naliaki na ngangu mikate. O liye mbongo mikate mdenge nini? Mama leki, mwana wana siko azongi, akeo ebisa mama leki na biso. Ha? Mwaena toya na fufu, ezate. Ajani aliena embongo wana mikate mwana onko moneza ajani. Na hili kutute soki azawa piskala. Mbongo mwaito ya na fufu ezate ajani mbongo wana aliena ye yango mikate. Na maleki alanda mwana na machine. Abandeli na nuko beta ye wano hoka mkuba nko mamaleki na mso wana beta na nivyo mwoka wasakanate. Abandana nuko beta le wana na machine. Azwa fufu, afuti mbongo mzuzu azwi fufa ye na ndakwa lambi. Atangwa beti ye wana. Ba pese pe pinisyon bala mokwa baloli ba bouchon ya masanga. Afuka misye likolo nango. Tala nivo ya torture bandeko nanga. Mama leki nangana suka na muta komba spirituel. A baloli ba bouchon ya masanga. Afuka misi mwana likolo nango. Ache ili boka na mutu. Butu mobimba mwana kola la bongo bandeko nanga. Na torture wana. Likolo ya nzala. Makanise koko ya teke se normal. Mwana banda tongo alia kite. Aza mwana muke. Aza na presence ya esprite. Asa la kalkil ke o. Oh, atana liye mukate ya mwana otonda nangati. O oh, soki na zwi fufu. Toke tata mwase alambi. Na kolia na kotonda ti lobi poto. Makanisyona na mutua mwana koyate bana mama. Mama leke ya tortira mwana butu mobimba. Lobi na wana tongo na parazara na yeko tala bango na kuti mwana ba jenu ekomi makila mwana. Donka leli akweika ka plasa zalela kiwana. Likambo nini? Mama leke esplikenga. Nazula ka likambwana ndenge na wazi lango lelote. A esplikenga problem. Na sutena kiyete. Na kondana kipete. Mesala kinga pasi. Ko banda kindoki ya mwana wana nyoswe za juru wana. Eza juru wana kubanda kindoki ya mwana wana. Mubala mama leki na ye azaki na musalate. Mubala ya tata mwasi na ye. Azaki na musado mwana ane pananga za kuzan. Mubala tata mwasi na azaki na musalate. Aluka musala zwa ka musalate. Ye moko mama leki azalaki pe na musalate. Ba donvi wana kaka oto yebi wana. Mikumba nyoso wana ye ya na mutu ya mwana wana. Ya kuzen nanga wana bandiko nanga. Mubaye nangazo zwa musalate pona yo. Mama leki nangazo ya kina mwana. Mwana anazo ya kina problema asme. Asme wana ekomi pona kuzen nangayi wana. Po alia mbongo ya konikisa fufu. Kindokia mwana ibanda wana bandiko nangayi. Mwana anasarabo. Amona nyoso kindoki nyoso ya komba spiritual ya mamo langi. Mwana wana asibisa yangu. Bakoma komema ye na babiloko na bango wana. Kolali sa mwana banzala. Tortiro yo kaka na nivo moko ya kusakanate. Malheureusement à l'époque, na nae ko comprendre makamundenge na zo comprendre lelote. Na kokai ko sauve mwana wana er wana te. Mwana salaboy. Oyo ka to memie soki na eglise soki nini. To memie soki na eglise tellement tortire leka. Mwana zalaki obligé ya kondima kindoki bandeko nanga. Tortiro yo kaka ya nivo moko kibo moto ezate. Esuka nango, mwana zaki oblige.
andima kindoki. Kindoki wane uti wapi. Paske mwana zaiki nanzala banda tongo. Aliete banda tongo mwana zaiki nanzala. Azumbongo yo bapesa ke fala niki sa fufu. Alie yango mikate. Elati sa mwana kindoki. Ti suka nango aprenga pe na zaiki na yako ke nanga angola. Na ebite mambango etika laiko suke la wango ndenge nini. Me mwana naza laika kamalvi. Parce que vie à Kindoki, wana tant baye ko confirmer yango tellement torture les kaki wana ngana zana na kin tant baye ko confirmer yango tellement torture ko beta bande ko nanga boyo kaka bazo mai moko boye soki mai nini ba memaka e place moko boye ba kozwa bidon ya 5 litres ya mai moko soki na ba biloko nini na kati il faut mettre la 5 litres ya mai wana nyoso na mbala moko. Et tellement torturé les cas qui moi n'a supporté les soucités, à ça qui obligé à condima, à y cocosser la maman moko boye, maman batou moko boye nangaba, maman wazamba, ma pangwe belé nangaba, na université wana, à zana ba, ba boutique, maman belé belé belé, maman moko femme d'affaires. Moi n'a y cocosser la maman batou wana, que maman wana nde moutou, à pesser à bango kindoki, ba loro moko yandenge wana. Tout changer mentalité, bande konanga. Tout changer mentalité. Nazaka contre ko sambelate. Alingi pena pe ki sabatu ko sambelate. Mais ezo détruire mokili na biso. Ezo ko détruire makamba binzambi zambi ezo détruire mokili na biso. Na video to sala ki lobi, mama na biso kisha. Bande konanga nyonso baza. Bande konanga otanga kombo facilement. Eza oyo na maîtrisa déjà ba ba profil na bango donc aza esu na posa ta msu ya otanga ka komboté a partir a profil na yebi déjà donc bande ko bozo ka komboté bo yebi da ke mon espérance azala ka mubangé de fa misu e mona ka bien té bande ko nangai to bima na kati ba distraction lobi na émission to sala ki lobi to lobela ki honoré ngwanda. Natanga ki kombo ya Moïse, na bipo na batu misusu bako ki kozoye comme Moïse. Ndeko moko atombo ki don commentaire na yeza dijar mwa ko silika. Bonsoir maman nangaye. Di commentaire na ye dijar mwa ko silika, il fallait pas natanga kombo ya Moïse na koki ko comparer na Moïse te. Nani amona Moïse na kati na biso nde to vandia. A part histoire ou batike na biso wana, nani amona Moïse. Nani aliana Moïse na kati na biso ato bele la kaito mo midipo. Nani amona ye? Nani amona ye? So ki ngwanda aza la kamundele. A partir a ba livro ya komi. Petet o lingato ndi ma kaza Moïse. Paske loko ye bisi biso ke Moïse, so ki Moïse. Zaka andenge ba koma wana Bible, no? Biso oyo ba Hindu, biso ba Afrikan. Ezana moko na biso asa kutana na Moïse. Makambu ngwanda sali. Ezo mona na miso abatu. Ngwanda yebisa biso makambu yebisa biso yebisi bino likambu. Quelques mois après, bo moni pe likambu wana eko kisami. Soki ngwanda tende makambu ba Rwanda oyoyo, ndenge bimi lelo to yebi yango lelo makambu ba Rwanda oyo. Eza ngwanda mutu abimisi babiloko wana. Maintenant, ce qui m'a se permettre à l'obake, to koki ko zoye pe loko la Moïse, parce que Moïse a kota ki pe na terre promise en gote, hein? Moïse a mema ka ba na Israël, je pense tu na mer rouge, hein? Bato batanga la Bible, so bako ye debiso. Pourquoi to koza la plus na confiance ya Moïse, ke yande kona biso oyo to yebi? Nga mamba Bible nan di manan nga angote. Mais zana ba message moussousou ya len moloto. Et ça, ba message moussou sur Alain Moloto, nandai ko linga, ba message na ye. Et si le lope, toloba. Nandenge pena ya ko memele, nandenga Bible te. Mais na sagesse na bonya wana Alain Moloto azala ki nango. A convaincanga na ba message na ye. Po langa koutou na benga Alain Moloto, poète, écrivain. Nandima Alain Moloto, te nangendondima Jésus? Non, ba na mama. Non.
Donc voilà bana maman, makambo ya bana ya kindoki to makambo ya batu kindoki ozana moninga na yo azana problème wana et koki kozala maladie moko songolo mpakala et koki kozala ba choc tozwa kana vie et koki kozala changement ya eloko moko boye tel que mwana ya ndeko nganga na yaka na ye mwana wana Nazala kina ye akoli ya bota mina maboko na nganga mtu na sala la eti na ye ngam na sama mwana ye bingai mefe wana ya mwana wana kabwana na mama na ye azala amona kaisusu mama na ye te 24 sur 24 heures azomona mama na ye azomona kakanga echange sa ki bizaleli ya mwana mwana zongi bebe na zongi sa mwana na pampex mama moko kutu ya mukolo tozaiki na ye tobanda avant na ye na centre d'asile moko place tozalaki mama na epsinga te falotsi ka eka ko solo la kanaye soko zongise na pampex ta msuli ka mwana e ya ko koma isuma kasi omona ta mso ko tika te men loko le zalaki loko ezaki nango na nature na yete etika ki azonga ki na ye normal e soki peut-être na zalaka na babuzo bawana ya bisambila sambila parce que Mwa se ndeko nanga atuntu kaki. Akomisa ngokuto nzamba tali singa. Na wandeko lota ngo deja na sutu kikutu na pongi. So ki nga pena zaka na veglema wana. Na linga kina ndima iloko wana. Na komisi mwana malvi. Na komiko maltrete bana. Eza ndenge to sala kango. Na bana ya mibali na biso. Na bano ya biso pe basi pe. Oyo defato zalaka. Libali kufi. Oke ko bala nana mutu mususu mutwana azo maltraitele yo bana mutwana azo gangelela yo bana mutwana akomo sala makam susu pendant que bana baza deja na choc ya perte ta mususu ya papa na bango nanu ba consommer nanu eloko wana te menan mobalo yo kotisi na vie na yo akomi ko maltraitele yo bana eze loko to ko meka pe mwa muke ko developer et voilà ba conséquences ezo zala ya ebele Donc, bande konanga yi tozala, mwa mayele, to meka ko change façon na biso ya komone la makamu. To meka ko interese defa na makamu misusu. Ovandi, elo kwa osale zate, ovandi obande otanga mwa mu. Ke se vre ke ma mnyo sote eza na Google, eza vre, eza makamu misusu eza fo. Neti awa conseil ya boye, par exemple, ya ba traitement ya boye, koma esko koye ba ke eza vre. Pachaka ba kombo ya ba docteur. Ozu kombo ya docteur wana, o sali ba recherche si o docteur wana, o komona clinique, tout ça ba biloko na ye sika ezali. Wana oyebi ka même ke oyo vraiment eza ka même moi ba conseil ya bien na zozo. Toko bima na kata ba buzoba ya pamba wana ba ndeko nanga. Toko bima na kata buzoba na ya ko détruire nation na biso, ya ko détruire société na biso na ba mamba pamba ezangati na wana. Et voilà moi mon ken adolescente va m'embé belé toko meka ko solo la yango malembe soki nzambe aza ko pesa biso ngonga ezala ki plaisir ya ko zala nabino bande konangai plaisir ya ko kabola nabino makanisi a chaque fois soki makanisi pesa meli biso donc voilà biloko yo na pesaka awa tokabola kanabino misusu eza biloko na saleli te c'est vrai neti baba nini ya mai ya munoko solo wana eza biloko na saleli te mais eza na batu bazana ba problème wana okay ovandi obandi kotanga ale ozu conseil na eloko wana na kendaka pa dentiste na bandi bomona ba video na sala na kendaka pa dentiste nga problème par exemple ya munoko na kendaka ozo ba conseil pa dentiste na zan posa de loko te kama amba corona we ko mo banisa biso ko kende na kendaka 3 fois na ne pa dentiste kaka pona osala soin ya munoko nanga 3 fois na kendaka pa dentiste na zan posa te na sala elango kaka classe na sala elango ka eloko boyoke Ozu ba conseil donc voilà bandeko nangai na banzi eza mwa moto ya biloko wana e bandeko oyo voilà papa ngwanda je pense mama Kisha azoko se référer na ye ke papa ngwanda asali ebele
wana pena soki mutu aboyi kondima yango akende kotonga mokili na ye esika oyo ye akolinga biso oyo tozwaki mwa ngonga ya koyoka ye toyebi kasali vraiment mosala ya ebele mpona mboka na biso soki ye te kutu soki toyokaka ye tolingaki toestope ou tolingaki toevite yango avant situation ya minembwe ekoma lelo boye parce que bantango abandi koloba likambo ya minembwe tobandaki kokonsidere ye te ntango abandi koloba na biso likambo ya este ya mboka na biso tobandaki kokonsidere ye te soki tokonsideraka ye makambo azoloba nde minembwe lelo eza na maboko ya barwande te soki tokonsidera mambo abandaki koloba nde minembwe eza na maboko ya barwande te e voilà donc c'était ça na banzi na bosani eloko te na oyo na kanaki tokabola lelo en tout cas mpona ngai bandeko na ngai na moi expérience ya vie oyo ngai na traversé soki bandoki bazalaka ngai naza na ngai nzambe te mpona boyaki bandoki bazalaka me na makambo oyo bayelaka biso ke mwana azosuba na ndako to ndenge tomonaki ndeko na biso wana asubi na ndako ya moninga c'est possible akokaki kozala ndoki mais c'est possible aussi ndeko aza maladi aza na posa ya traitement et je pense que traitement ya makasi aussi bandeko na ngai na situation ya ndenge wana na moto ya ndenge wana solola na ye na malembe solola na ye na botosi mpo luka mena omema ye na baconseil oyo ekoki koyebe ye mpo probleme wana esila parce que eza eloko oyo ekomisaka pe moto complexe na kati ya société soki bato bayebi yango ekomisaka pe moto complexe e se mie kutu moto azalaka asukaka na maladi ya kosuba ke akoma esu na maladi ya complexe ekoma batraumatisme bamakambo ebele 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 donc voilà mwa moke bana mama oyo ezalaki prévu tokabola na bino na pokwa ya lelo tika nzambe apesa biso courage nzambe abatela biso toza kokontinue kolela na kabamba na likambo oyo ekweyelaki biso lobi toza na shwa te moye tokima yango eza te eza réalité oyo esi elati biso eloko tokoki kosala kaka kokontinue bitumba na ye kokwende vraiment mena na mozindo ya likambo mpo tolibere mboka na biso bae bazosala victoire bazomona ngo victoire ke lokola ngwanda akufi komba ekufi na banzi bozotala histoire ya congo te parce que eza bangwanda te moto babanda bitumba ya congo bato babanda bitumba ya congo ebele na bango kutu bakongo etangamaka te bato babanda bitumba ya congo ngai na bino toyebi bango te mais tala lelo bitumba wana eza kokontinue kaka bambula na bambula ça veut dire que soki ngwanda moko akufi 1000 ngwanda babotami soki mama espérance moko akufi 1000 espérance babotami donc c'est comme ça ezalaka nani wana lisusu tika mama na ngai tika mama na ngai eza pasi eza mawa mingi eza pasi eza pasi mpona nayebi te bato tobenga bango bandeko na biso baza binemi na biso baza banani nazoyeba te nazoyeba te ntina sikoyo minembo ekei bango bazomona ngo te eza mawa mingi wala bandeko na ngai tosuki wana mpona lelo tika nzambe apesa biso courage soki ngonga emonani tomonani mercredi na 20h30 courage na libota mobimba ya congo bato ya kofinga na osokipe na bino soki tosilisi awa semaine kitoko nzambe abatela biso bye bye.